koko na yo vraiment direct Werrason? Ah, bon nabengaka mpe peut-être nakobetaka na quartier la tête natalaki kaka baorchestre minene eza nango ebele. Oza toyoki ke okoti na orchestre ya Fabregas, eza vrai ou faux? Moment konga naoluka boulot, bango bazali na vacances, yango esalaki nakendanga quartier la tête, mpo quartier la tête mpe eza grand mouvement quoi. Talaka Koffi Olomide, légende, viens naza na force mo na kati ya musique ya Congo. Bonjour président. Ouais, bonjour, bonjour na bamélomane nyonso bazolanda biso. Bino boyebi kende émission na nga, soki toye koyamba président na orchestre ndenge azo répété, tozalaka mingi lisolo mokie, mais toyembisaka nde bango mingi, toyembaka mingi. Mais président, tomoni yo lelo oyo oza na groupe na yo, toyebi te groupe eza na kombo nini, oyo balandi nyonso bazotala yo na Europe, na Asie, na Afrique, na Océanie bayeba. Ouais, groupe na biso nde toza boye, oye mpena na kati ya Afrique, okoti na kati ya Afrique, ah, eza Afrika Makino. Afrika Makino, biso mpena toza baafricain quoi. Donc bafanatike na biso mpe baza baafricain na baafricaine. Donc biso toza baafricain parce que tozovaloriser to tozoprivilégier to tozoteka beaucoup plus image ya culture africain. C'est pour cela toye kopesa groupe na biso nkombo ya Afrika Makino. Afrika Makino. Ouais. Président, eza bato ebele bayebi yo kaka na kati ya groupe ya G7 ya président biso Ferre Gola, mais tozala mposa tozonga mwa moke, toyeba président na biso Shikito, avant kome pa Ferre Gola, aleka na baorchestre nini? Donc vraiment ezalaki facile te. Donc ntango naye na maboko ya Le Padre, makambo te efongwami. So epai Le Padre ezalaki ya nini oyo oyaki mpe oyaki ndenge nini? Bon, ezalaki na 2005, hein? Ezali na 2005, premier concert na biso tobeti na 2006 na terrain ya Bandal, place batonga terrain ya municipal. Donc place première concert show na biso oyo Le Padre a présenté orchestre na ville ya Kinshasa ezalaki na Bandal. Bandal eza lokola presque capitale ya musique ya Kinshasa na ndenge ya g ya biso, ndenge tokenda nde tomemelaka yango kaka quoi. Donc ezalaki bongo quoi. Nzembo nini ntango oyaki na G7 oyo osalaki test? Kitoko na yo e chibachiba sumawa yeye mawa Flavien Mbila mawa balingaka yanga na ye te o mawa na ngai anga na bo anga na bo na miniokola nzoto na nga pamba e wapi nzotango ya bitumba edo pembele wapi nzotango ya bitumba kanklosa mbila mawa. Ouais, nzembo wana moto esalaki nakota Jet Set. Nayebi te soki tokobeta ata président mwa maboko nde président eza malamu mingi. Bon, tokutaka déjà premier album ya Le Padre Nika Boroni na Sens Interdit emibimelaka déjà. Donc biso tobandaki kaka beaucoup plus kointerpréter, tobandaki kointerpréter. Après nde toye osala disque mosusu oyo toyaki osala Qui est derrière toi. Après toyokota na Boîte Noire. Vocal ya liboso oyo Shikito Makino asala na kati ya G7 ezalaki na nzembo? Ezalaka na remix ya Vita Imana. Toute première fois tokota na studio ezalaka mpona koremixe chanson ya Vita Imana ya bolingwanga na yo Mati Nzobe, yo nde santima na nga u mama Trésor Kandol tavekatanga loba ya biso tokende liboso. Bakulutu baloba boye, nzete ezangi mbuma babambaka mabanga te. O concurrence mpe na mokili oyo jamais baswanaka na moto aleki niveau wana. Ezali premier solo vocal, ezalaka na RTNC, totravaillaka yango na studio moko na RTNC. Soki bavocal oyo ntango osali oyo na baalbum oyaki kolanda, oya kotia so vocal na nzembo nini? Bon, nayemba na banzembo ya Beki, nayemba na Insuline, nayemba na Match Kwata, nayemba na banzembo ebele, banzembo ebele. Eza na bato base nayokaki entourage na yo ezoseki, nayokaki entourage na yo ezongisa yo. Nayemba banzembo ebele ya Edite Danga, bolingo neni okolinga motima nazoniokwama Matie Madiam de yokanda jupe kabongo qui le savait lipasa bambongo soki okeno vraiment kokanga ntima te mwana match kwata yanga mbongo bamotoboli. Mais donc ezali mpena mwa ebele. Après wana ezalaki susu nini? Mwasala biso mwa biloko osalaka mpo bato. Quelque soit durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Souci, souci na motema na ngai, oh Trésor Kandol, yo motema na ngai nga Shiki nasala nini mpo nakuta souffrance ekosta molenda akuta bomengo. Vraiment bokozwa siko sélection nango ekomi nzembo moko, tosangisi mwa 4, tosali pot-pourri ya bavocal, topesa mwa elengi wana esala bien. Merci président. Kaka nde nalobaka ete ngai aza le pape de la presse congolaise, naboya na nga rancune, natuna baquestion na nga simple. Président, tano caméra wana oyo ezotala yo, asiri ngai ke nyonso nakotuna orépondre nga. Pourquoi pas? Pourquoi pas? On en répondre nyonso, oui. Nyonso. Oui, non répondre yo. Merci. La réponse, il y a question. La réponse, c'est question. Quand nga mpe naza na baquestion, yo yo naza na baréponse, c'est que kokima question na nga te. Nakokima te, na répondre frère. Merci. Tala caméra wana. Nazotala caméra. Président, ntango oye na G7 na voix na yo eza sincère, oyo kemonaka ke naoyemba nde voix moko, mais ye alekai nga. Oyo alekai nga na kati ya orchestre, le Padre Nika Boroni na Jésus de Nuance, Nzambe ya bayembi, ye moto alekai nga, président na biso kaka. Kai mo moto alekaka. Tobeteli réponse ya président maboko. Bon, ye loko alekaki yo, sikoyo tokomi no na yo moko na bango nyonso batikali wana, oyo yo omoni ke à part yo, ye nde akokaki kolanda o deuxième, ezalaki nani? Te, kolanda nga deuxième, c'est trop dit, mais tobandaki kotravailler dans l'ensemble mpo topesa bamélomane bafruit ya bien oyo bamélomane bazelaka. Donc nga mpe nalekaki bango te, bango mpe balekaki nga te. Oza licencié, hein? Non, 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 nasala mécanique générale, nasuka na cinquième. Bongo ebela mayele boye, ebela mayele bozwi yango wapi? Pardon? Ebela mayele oza nango, ozokima baréponse na ngai. Nakimi réponse te, na répondre non. To répondre te. Oh, mais napesi yo vraie réponse. Te, yo mo oza sincère ke eza na moto oyo nde okote ke après yo ye azalaki na nsima na. Otuninga question, na répondre ndenge ezalaki. Donc nayebisi yo ke ndenge tozalaki wana, moto ayembaka danger na biso nyonso, le Padre Nika Boroni na ye Jésus de Nuance. Ale biso tout tobandaki koaccompagner le Padre Nika Boronina. Donc c'est-à-dire vibration, bon chanteur atieli biso d'éclair de Gaulle, deuxième voix lourd atieli biso na C, Chiki Tonga na ye na posé première, na stabiliser cœur, voix fondamentale CC, les Cliso CC, les Schweppes aya atieli biso ténor likolo, M su nga na likinga totondi na voix fondamentale. C'était travail groupe dans l'ensemble quoi, po tobimisa bamélodie ya bien. Pourquoi pas na G7 otiaka mpe titre ya nzembo? Bon, wana ezalaki volonté ya mokolo orchestre. Orchestre, société eza ya ye, eza ya nga te. Nga nalai na nga travailleur. Donc oyo ya banda koloba yango, tobanda kosala loko epermetaki, ndambe apesaki nanu te, ekendaki bongo. Bon, totala avenir opesa biso nini, bafruit nini dans l'avenir quoi. Msu ye ando omona oza incapable te. Bon, nayebi oyo ezala na motema na ye te, hein, parce que natikala jamais kokota na motema na ye, mpo naza mpe na capacité wana ya kocomprendre vision na ye vraiment te. Tokocomprendre oyo ye azoloba na biso tosala. Ntango olongo pa président Ferre Gola, akokende na Quartier Latin, tokozala no pa Ferre Gola, babon souvenir oyo nini yo tikala yango epa le Padre? Babon souvenir eza ebele. Tosalaki mpena vie oyo baartiste to bastar basalaka mpo tokóma na étape oyo tokomi lelo. Yango mpe esali Shiki to azala oyo aza. Tobeta baconcert ya bien, baconcert oyo bastar bakobeta, tobeta badisque oyo bamusicien esengeli babeta na mokili, oyo etikali lelo histoire. Ntango ozoyoka Boîte Noire, ozoyoka Qui est derrière toi, baœuvre to part ya Shiki topesa na kati. Donc vraiment yango esala mpe Shiki to bato bazoyoka nga ti lelo, ekota na mitema ya bato. Natikala Shiki to na mokili et puis nazosalela yango mpe makambo mosusu esengeli. Moto nyonso azalaka na mabe na malamu. Mabe nini oyo omonaka ke pa le Padre oyo okosungi na conseil, soki atiki yango akozala mpe bien? Mpo motu tu, ata papa na ndako, aza na mabe na malamu na ye. Conseil etaki oyo oza mwana, ndenge omikumisaki premier fils, conseil nini okopesa Ferre Gola? Bon, soki remarque eza na oluka vie na nga le Padre, napesa conseil na ndenge apale to ah, peut-être vie na biso eloko, peut-être tomona yango, peut-être biso bapeti na yo, peut-être tosepelaka nango te, to edérangeaka biso wana, tokoluka vie na biso na ndenge ya palais. Mais na ndenge ya média boye, kosenga beaucoup plus que du bonheur. Du bonheur. Tobeti liboso maboko. Posena baquestion yango, tulenga soki tuna baquestion, mais non, zela siko baquestion oyo olobaki. Toza na no tosisi, ozobanga motema ebeta. Non, oh, nga na ozela nde bimisa valise olongo mba baquestion bamal na oto. Tozali eloko nini esalaki olongo epa le Padre? Parce que tobandaki komarche. Moto alongaka na société selon nga, peut-être ndenge tozalaki komarche ebandaki nango kosepelisa nga su te. Naza libre, eza nzoto na ngai, eza âme na ngai, esprit na ngai, naza na droit. Place oyo esimbi te, nalongwa, na telema. Eya mpe loko ofandi aso, ofandeli se nde okotelema rapide. Mbango. Ah, merci. Mais nakotelema, nalongoli se nde nazongisi mafandi. Obi ouais, ezalaka nango, mais soki esui yo susu, olonga. Otunanga baquestion. Parce que lelo nini epusa yo okende okota epa vie na biso Quadra? Parce que Quadra Koraman aza légende. Natalaki par rapport na Afrique, a nakobeta wapi? Natali soki nabeti pape na biso Souverain te, peut-être nakobetaka na Quartier la tête. To natalaki kaka baorchestre minene eza nango ebele. Bon, natalaki mpe place oyo mpe nakozwa mwa mayele, mwa nzela mosusu, nakofungola mpe misu na ndenge mosusu, to nakofungola mpe teti na ngai na ndenge mosusu. Pourquoi bokendaki pa koko na yo vraiment direct, Werrason? Ah, bon, nabengaka mpe, nabengaka le roi de la forêt, mais etombaka na moment wana bango bazalaki na congé. Na moment oyo nga naoluka boulot, bango bazali na vacances. Yango esalaki nakendanga Quartier la te, mpo Quartier la te mpe eza grand mouvement quoi. Talaka Koffi Olomide, légende, viens, naza na force moko na kati ya musique ya Congo, vraiment vie moko tellement bien, vraiment quoi. Te, yo okendaki epa Quadra mpo na olukaka mwa bese moko boye, mpo série wana oyo kotaka epa Quadra, Ferre Gola na Koffi bando oyokana vraiment te. Ezalaka vraiment bongo? Yango yo otikaka na yo pa Ferre, okende okota epa Koffi? Non, mpo na bongo te, ezalaki choix na ngai. Mais choix etombaka mabe kaka, bato bana barancunes mabe nde. Bato bana barancune. Oh non, bien, tomona yango mosusu na bawenze. Mama azoteka fufu, mama azoteka fufu oyo sere na bino ya quartier, oyo sere na bino ya église. Moyo oponi fufu na yo pa sere ya quartier, eza mabe te. Sere ya église mpe client mosusu akoya po asomba. Où est le mal? Au-delà de la montagne. Sikoyo omoni te ke ngai na biso ya mabe? Pourquoi? Po epa Ferre Gola. Koffi Olomide, ozoloba Koffi Olomide, choix ya mabe. Te, choix mabe. Abetela bino bakuku. Te, kuku eza problème te, mais yo longo kuna baaspirine. Eza mabe te, mais otie vocal te. Vraiment, nayebi te. Mo te, kolongo otiki vocal te. Non, biso tu tokosalaka makambo ndenge moko te na mokili. Le Padre mpe abeta na Wenge 4 x 4, mais peut-être ya mosusu ayembaka na disque te, mais na kati ya histoire ya Wenge 4 x 4 azali. Yo mpo komona daka lipale. Nalandi lepale. Eza ndenge Nzambe amemeli mokili. Mokili eza yanga te, eza ya Nzambe. Oyo tokolamuka nango lobi na ntongo, yo oyebi olamuka ndenge lobi. Nzambe. Ah, merci. Ngano toyebi te. Donc basurprise mosusu tokutanaka nango, Nzambe ye moko moto apesaka yango. Ah, donc topesa temps na temps quoi. Eloko esalaki olongo? Kasi ndenge mpe kaka nakotaki nde mpe na eza société ti Onatra kutu bato balongwaka, na gouvernement kutu bato bazolongwa. Omoni mpenake oui, société moko ya monene, akotanga bakomba baentreprise mosusu. Tomoni mpenake na banque tel, le banquier tel alongwe na banque oyo, ake na banque oyo. To yo mpoza na chaîne, chaîne oza okomi na chaîne moko boye, tomona yango. Est ce que kaka nga to eza mpona bato nyonso? Soki atravaille awa, peut-être eza nango mabe te, eza société mpo tozosala mosala eloko a mpe tozosala. Bato mosusu mpe tobanda na bango, toza na bango te. Bato mosusu mpe bazoya, bato mosusu mpe bakoya lobi, bato mosusu mpe tokontinue na bango. Ntango na kati ya jet set, vie na biso ando esala biso orchestre ezala lokwa ya train. Donc ndenge ezotambola, chaque arrêt misusu baomata, misusu baocontinue, misusu baokoma ntina na destination. Sikoyo na baorchestre oyo otamboli mibale wana, soki lelo oyo balobi ke Shikito entre Koffi na Ferre Gola, orchestre omoni ke baévolua vraiment bien, mwa obandaki bakotouche mwa mbongo bien, ozonga okopona ozonga epana? Bon, nyonso mibale naalaki bien, très à l'aise. Naalaki bien pate na biso Quadra Koraman, na jet set mpe naalaki kitoko, mais nazwi nde temps molai na jet set, c'est normal, mpo nakoli mpe, mpo nayaki na jet set nalai mpena na age ac ti nakomi grand garçon. Nayaki mineur ti nakoma majeur, donc nazwi mpena temps. Donc naluta mineur, nakoma majeur na kati ya orchestre, donc se nazwaki temps. Bobetela mpena le Padre maboko bo. Vraiment merci papa Jésus de Niance. Ofula mwana, ofula Shikitoi, asala mpena art na ye. Ye mpena na ndenge mabe te, encadrement mpena mpo nazala Shiki na comprendre mpe sansa makambo yango bien. Ezalaki mpena pa le Padre. Na banzembo nyonso le Padre oyo ayemba, nzembo nini emarka yo, omoniki ete le Padre ma awa asakanaka vraiment na Kongo? Banzembo eza ebele. Te, nga na nazo comprendre lovango te. Madembo akei wapi? Mbeto bolingo ebonga bato mibale, natikalinga moko. Papa, mama babotanga bakufa, bakoma squelette na lilita ye. Ngai mpe nazokufa mpo na bolingwa Madembo e mame. Tika pete ya puku ekoka nzoko, mpo ndoto ekokata na taka leo. Bozo bozosala lelo terbise na ngomba ya miso ya rigo te o. Bakangi nga na boloko mama, bakangi nga na boloko yaya o. Okozonga maboko pamba. Okozonga maboko wololo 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 wololo, nzela ekokomela yo molai, makolo ekokoma yo kilo e. Ngobila Rigo soignaka relation e, oyebi lobi te nani akosalisa yo. Oh, bon, bon, ah, bon, bon. Bon mosusu. Ah, eza ebele yo olingaka kota bamonte. Kota bamonte wana. Ah, olingaka kota bamonte. Kota bamonte babi yo omataka makasi. Ah, mais banzembo mpe Jésus nyonso mate eza trop. Merci na balandi nyonso kozotala biso. Ntina alobi ete président Chikito aza na studio oyo nyonso aza na mposa ayemba ye, bobenga nimero apesi yango wana. Nga moko naza siglecha, nayebi banzembo nini oyo président Chikito ayembi. Mais président Chikito na aza na mposa osela bango mwa extrait ya nzembo moko ya Charles Chitenda, ya Charles Chitenda, nzembo wana nasepeli nango fort. Pardon baby. Ouais, na place moko oyo okotisi mwa biloko ya ya tonto Warren, tonto Warren Manning G azolanda nga, Mr Poeta, Mr Falanga, tonto Warren, tonto Warren, tonto Warren. Et puis vie na ngai Jobour Mbala azotala ngai na kati ya Angola, Xavier Lopez, nabosani te excellence Joël Matubakana na kati ya Angola, et puis mon papa aussi maître Pai mapango ebele ebele na kati ya Luanda, Espoir Ngoma Yonzika, et puis nabosani te le lion de la tribu de Yolo. Vraiment makambo eza kitoko. Toke na Charles Chitenda. Charles Chitenda. Kobuleti na fédération bolingo bakopesa yo ceinture champion du monde po bominga Charles Chitenda po sasilenga bebe nanga. O Charles Chitenda ye kobulete na fédération bolingo bakopesa yo ceinture champion du monde po bominga Charles Chitenda po sasilenga bebe nanga. Donc vraiment mikolo oyo tozaka na esika na biso tozo répéter eza awa na réflexe. Soki boye po bobukana te, soki outi centre ville ozwi magasin okozwa DGC barré, station ya barré en face. Toza awa chaque mercredi, chaque jeudi, toza mpona kosepelisa bamélomane to balingaka la bonne musique. Et puis oyo alingi libanga na kati ya disque abenga biso na banumero oyo topesi wana, ekosala biso bien. Toza awa na espace ya mama na biso Bijou Kitembo, réflexe, esika ya kitoko, place pene ofandi à l'aise, ozwa mopepe ya kitoko, ozomela mwa moko na yo, ezosala yo bien. Et puis DJ na biso atielaka biso musique ya kitoko. DJ pardon, ah, Wiz d'Afrique, Wiz d'Afrique nde wa Wizkid, boza bafrère. Maître Romani Manzaka, vraiment tobengisi bino ebele, bavrai chéri tout oyo bolingaka la bonne musique, tokutana chaque mercredi, chaque jeudi na espace Longe Bar Réflexe, ekosala biso bien. Président, toyoki ke okoti na orchestre ya Fabregas, eza vrai ou faux? Non, nakendaki kotala répétition ya ndeko na nga maestro Fabro, maître supérieur, mfumu ya bwala. Vraiment apesi nga invitation mpo tokende casino, tosepelisa bongo bamélomane na kati ya casino. Naza nakoti na orchestre na ye te, biso orchestre na biso yango, c'est juste nakendaki kotala ndeko na ngai mpo na ndenge ya génération Wenge, aza leki ya père na nga na ndenge ya Wenge, mpo ngai na mwana Wenge te, ngai naza mwana ya jet set, mais ye sikoyo aza leki ya le padre, donc aza père aleki na nga, père aleki marke baoloba. Me ngai napesi yo mbote na accepte na nga, eza nango mabe te, eza famille na biso ya Wenge. Donc nakenda kotala ndeko na ngai et puis invité nga na Casino de Paris, yango nazobeta ct. Donc Paris, Bruxelles, Bruxelles, Suisse, bosomba déjà babillet na bino ya le 31 août. Vraiment casino boya koyoka banzembo ya poto. Yo memi ngambo, yo memi ngambo, osokisi mwana ngani mama, yo ocubi ye likonga, docteur atali motema na nga, bapote ebele lokola moto amelaka masanga makasi, pota ya l'amour eleki ya mbeli, mpo ya mbeli ekaukaka na alcool, kasi ya bolingo ekaukaka na nini? Trésor nini yaya? Yo memi ngambo, yo memi ngambo, ozokisi mwana ngani mama, yo ocubi ye likonga. Boya koyoka le 31 août, tokosanza laskoni mbonza azotala ngai, tokosanza. Nabosani mpe te bagaulois na avril awa, botondisela biso Adidas Arena. Sala yango nde naomona eza moke mpona bagaulois, mpo bagaulois baza. ebele. Bagaulois, napesi bino mbote na bino place boza. Bobukela biso Adidas wana. Ah ouais, bobukela biso Adidas wana, Arena ekosala mpena bien. Mais nga nasala invitation ya maestro, ekosala mpena bien quoi. Obi Bagaulois baza ebele. Est ce que Bagaulois baza ebele koleka bawarrior? Obi te, wana oye na monde ya polémique. Nga makambo wana. Nayebi nga asala polémique te. Bawarrior mpena bazali, nayebi bawarrior baexistaka, bazali. Mais biso Bagaulois, nga descendant ya Gola, donc biso tolobi part na biso. Bagaulois toza presque monde mobimba, mais sikoyo Shiki toye na Afrika makino. Sikoyo mutu tout na monde déjà sa africain, même mindele bomona na Poto baza baafricain, bautaka na Afrique mpo bautaka na po oyo. Oyoki Dynastie? Ouais, nayoki Dynastie, bachanson makasi kuna. Nayoki ve na ngai Soleil Wanga panzi mabe na kati wana, bachanson eza kuna. Donc nayebi te quoi. Berado, yo na ye nalingaka yo, soki naza kuna nakanisaka yo. Biloko ebuka siko Adidas Arena yango wana. Oyoka mpe Formi Seti? Obi, ah ouais, nayoka yango, nayoka yango, nayoka yango. Nzembo nini oyo osepela nango ya Formi Seti? Bon, nazwi nde te yango, travail yango mpena te na ndenge ya mabe te, mais eza na bachanson ya bien, eza nango banzembo ya bien na ndenge ya mabe te quoi. Ndenge mabe te. Ouais, artiste asali mosala ya kitoko. Pourquoi toboya œuvre d'esprit oyo moto azwili temps mpena ebele bongo po asala mosala makasi bongo? Parce que ndenge oza na orchestre no boye, oza na studio, producteur aye, ayebisi yo kishikito, natieli yo trois musiciens oyo: natieli yo Fally, natieli yo Héritier, natieli yo Fabregas. Opona moko na bango oyemba na ye, oyo osalaka soki oyembi na ye akoteki so mpe album na yo. Non, bango tout bayembaka bien. Te, producteur abizwaka moko. Nazwa moko? Non, non, wana se faut tosolo na producteur privé. Mpo nasepelaka na voix Héritier, nasepelaka mpe na maestro ve na biso mpe Fally aussi asalaka mosala kitoko. Donc bango tu baoteka. Bango tu baoteka. Émission. Po batekaka déjà. Merci, émission. Boyemba na bino, boyemba ta nzembo. Zala mvula zomi ekosilaka na bileya mokolo moko. Mardoche, juste 30 secondes près de toi me suffit. Mardoche Masange na kati ya Australie mopawa. Nzala mvula zomi ekosilaka na bileya mokolo moko. Mardoche, juste 30 secondes près de toi me suffit. Mardoche Masange.